moko ebuma mais faut le bandé to solo là to ka lisolo il paraîtrait tant motema na yo bébé na yo chéri na yo na tanga komote mais na boka ngona suka ayaka kosala ba geste on dirait babi baninga na ba danseuse bayaka te baninga ba danseuse bayaka te oui ezaka des danseuses mibana baka ne tu peux car nous peut zara neti ya moi mutu ya makasi papa wa baninga on dirait Villa Nova na ba danseuse ka yo neti moi vitesse moi makasi simbi ki te comme ça bazara na kisi yebisa bango lelo baye na kisi ko na kisi ba vie musu to sala na musique et attends sur ba vie to sala banda te comprendre il y a d'autres personnes même dans l'orchestre na biso il y a d'autres personnes na musique soka ye appelle sa apparence mobwe na pesa musala mais tant obima ça na apparence mususu. Salut chers amis internautes na baladino surtout ya Béton TV na ba fan tout ya Nancy Bunke de la Lion de la presse congolaise babi fille ça rankin ça matata sans problème hein babi malgré confinement mais to saka musala pour non sepesa ba fan na biso balobi lelo na ba na obwaka mutute non saka musala hein babi lelo to zana ye moko la patrona nga bien que la patrona fille simple fille ça rankin peka lokwa nga peka mwana babi lo tozana mami branda na boka bino na suka na bikeda ba fan nga balinga na boka bango po sala bango be babi lo to panza teke na ye moko mukolo site toi déjà na kata résidence na mboza na pesa adresse jamais pour boluke esimba te toi na kata résidence ni bino bo senti kaka toi na kata palais na tu veux penser que na kata parler na Joël mola ba bonjour na malgré ba binzo to ça bien tabi au corona mais corona te bin bo ben ambulance ka Joël mola simba te to za kati ya résidence ya mami Brenda nga binga ki mami Brenda la femme légitime ya papa Christian Bobo roi Salomon et à la bouteille na moi il y a des trop tard des papa ici déjà bonjour mami bonjour tante Nancy. Ara timide tu vas pousser na fimbele tera bonjour yesi bo obina no ndeni no bonjour apa mo sentir yesi o za timide obina no ndeni no ma muso ya kana podium wo mu la ta ko kanite obina no ndeni disco sige yo ne to ka ke badwa badanser avant matana podium famille mo di amba mo whisky et la musa na Villa Nova bokenda no bon ti nanzimite no pe na mona na ngate net na pa na ngomo kuno no bana pe bana muta mila bloko wana muta sala makambo wana bana kaka kono bo on dirait danseuse te on dirait ndenge nini te ni biso c'est que nous en nino ndako kaka principe respect de soi et tout voilà. Merci beaucoup mami to peta no moi parcours nous mutier nditi orchestre o ebimisa o eza Villa Nova to orchestre o sala penake baye balelo Brenda o matapena podium na miso bato belé eza Villa Nova Villa Nova bato belé baye binga na Villa Nova mais mususu pe baye binga pe na place pe na leka mais belé de Villa Nova ndi mti bimisi ngai à part Villa Nova leka so leka pas faire rigola le padre ou mela peu comme ouais na umelaka na salaka ba de 2009 à 2013 au bandara na kuna pour que Villa Nova ouais na banda kuna et puis après on a dit na que Villa Nova donc na yé Villa Nova kuna babimisa ko obimaka te c'est que kuna banda bina pena makasi te yango ko kaka no kuna te o esco Villa Nova po yé ko la pena ko kata luketu bientôt za ya makila so non na bo bina te c'est que na Villa Nova pe benga bazwanga te donc yé ko non na Villa Nova to banda déjà pas le padre na botama déjà na ko bina na ba majorité na l'église na ba ni ba fille d'honneur na bina na église catholique mais na umela raté na umende na kubina ba mariage fille d'honneur après on ndi na comme danseuse mami Brenda fiancée mariée to bientôt là pipi ponga la yebi nanga mais faut lo bala ba fan nanga suba ye bali susu talaka Béton TV balinga moi vérité lo kuta te ko finga te biso sala kam sala to tanga peka ba kombo c'est canaille oh danseuse il faut tika na tika peut bientôt sonzamba pesi grâce et puis bateau bayebi nga bayebi na bateau bayebi nga te na baka cœur occupé n'insiste pas donc voilà boyo qui est bon insister te azo occupé mami siko ndingo zo équipe oza occupé bon pardon
bato msunde balobaka o ba danseuse barabandumba ba danseuse nde batikaka banzoto na bango bo ba danseuse bandumba ba danseuse okofana libala te bablo mora bongo o gérant ndeni. Bon, premièrement, on entend que danser ça fait la té. Bon, on a évité pour préviser un moko hein. Na danseuse mais na fait na comment. Na danseuse mais na marié comme je peux dire. Donc na marié. Bientôt là ma montée aussi dans nango mais na marié mais na il a évité comment gérer. Donc na sangi ça vie privée na musala na ngate. Donc tout est ça na air nango ils appellent na jour nango de na classe donc voilà non gérant bien parce que moi ça gère tout hein donc moi ça gère tout moi ça dans les locaux il est quitté donc voilà o isa qui na c'est à part o isa nzambe tom soko aro sale le mobile que ma il mais o isa c'est ah moi nzambe pesa sur moi pouvoir membre pour moi si ya ko comment gérer ya ko bomba pe makambu et tout voilà donc voilà nous mona na mami. Bon comprendre non bengi mami po ndi patron nanga na travailler ndi scope na fona ke noka na ninga ki mami bongo nenga tuna question mo bosiko yebisanga to ka li solo mo bo po mo ko buma me fo lo bande to solo la to ka li solo mo il paraîtrait tangu mo tema na yo bébé na yo chéri na yo na tanga komote mais na oboka ngona suka ayaka ko sala ba geste on dirait babi baninga na ba danseuse ba yakate. Baninga ba danseuse ba yakate. Oui, babi baninga no ba danseuse ba yakate, c'est que bayoka zuwa otondeni. Non, bayaka Clémence Ayaka, Balenciaga et puis ex danseuse Nsomba Ayaka. Ba misusu bazaki te, bazaki na voyage, bazaki na Côte d'Ivoire. Merveille, misuko merveille to bandeni, pas azaka na Côte d'Ivoire. Ouais, azaka en Côte d'Ivoire, azaka en Kinte. Pourquoi ça fa na biso ni po ba misuba lo ba yo na merveille ni te simbra raté po alinga neti gara. Akonza étant que chef ten yaza chef ten na groupe a memang oti libanda babineti yo na epena courir les kakate neti yo kaka neti ka neti comment pena na lobi bon o ba fan na la bat na soya na bangala mutabate be na ba fan na ese bango le no yamba yemuko ba esinga ndingo yamba yemuko to yo ka be ko ke ye na ye neti courant na mai neti nini batu ba yeba ka mingi neti fan ayeba kama makambo tom suba mo bakolo musala ba yebi yango te fan na makamni pesa kinda yo kirango be moi je sais pas merveille yaza to bina na place morosco soit ngana ko jalouser to yo jalouser ngana nini po mutu na mutu azana makamne yaza poste na akiparango tu vois ngapi na zana makamna nga o ezape tom hors musique donc merveille ko ta vie privée na ngati au moins que pour na musala oui mais vie privée na nga non. Donc non na ça ba fan ba lo ba mingi makambo eza réel au lieu que ba lo ba makambo place ba kinda ko yo kilangwa bon ngana ko ba ngana tambola ngate bon place ba yo kilangwa pe na yebite po makambo e bi marakaka place e bi melaka e ba na kana bateau place bazala kande place bazwa kango bon ngate monga tronda ku na yebite mais ce qui za bongo ba fan ba lo ba ma eza réel po ngana yebite en soir na yebite donc voilà. Na moni réponse monte na couper ça ouais kende au delà où sauter za na se donc na monte ba lo ba makambo isa solo o nga na yo kité na roloba te nga na ebike non tout ça groupe moko ranking basala ngona groupe mususu et non que passe binus boza donc on nga couper sa réponse en wana na yo kangote. Merci beaucoup mami ba fan bolandi do yena merveille problème ezate aza juste chef tene basala encore musali sika moko mami ba na yamba danseuse mona kotanga communauté abina pe na ba orchestre oya minene neti auta quartier latin abisanga na tuninga po nini olinga suko bina te abina nga ko bina te po ba président bo exigenga po na bo limisanga po na terme ba président ba nga ko coucher mingi na ba danseuse na ebité Villa Nova et kenda rapé bon to bineza bon comme on peut kitoko boné ti bébé boy to ebité bino bongo to bongote te biso bongote au côté la Villa Nova makasi mais biso to loka nani mo boy abimana nani mo boy kuna nani yango nani abimana nani mo bo na loba soko ebi po kana ebi yango te oyo longolo musapa mala bombi po la ngala panza na bombi mami siko yebisanga tangu papa alinga kiyo po to yebikanga na mobali tango bolingo zaka na oya deux personnes mais na ba famille to monaka makambo moko ka yaka na belle famille na yo
ils ont bamsou ba déclarer pour bamsou ba monaka ba mona danseuse boy est-ce que na ba onyo tout besoin na bien bon terme problème ils a raté bon na mokili ce que côté placement boy so baza 100 donc ko penser même pas que 100 na nyo so bolinga et ça rappelle na misusu ba oboya yo tant msusu pas majorité ba ko boya yo minimum ba lingi yo msusu pe tant msusu en majorité ba ko linga yo minimum pe ba boyo donc ils ont ka bon parce que tu as kana mabe na malamu so place mabe ezate c'est que malamu eza place malamu ezate place pour place pe malamu eza mabe pe za la ka pimbini ko ba bunda kati baluka oyo gagner oyo perdre mais ngana yebi ke non balinganga mais ba op balinganga pete baza kuna ko bateka bango tu balinganga non donc place mabe eza malamu pe avanda ka pimbini wana donc place pe malamu eza mabe pe avanda ka wana pa luka pa kanga mo place na ye donc voilà mais tout ça biso bien en bon terme voilà. Merci beaucoup mami siko na tozongi siko na ki danser pour minga na kanga makawa na bafana kanga makawa na Villa Nova ba yebisi biso bon ba danser orchestre nous sauter mais biso bafana ngamsu pour ba question pene ya ki e ba uti ba Londres mingi yesa États-Unis des places moté maman me fanda ba question ya ki na ba ozana lu ba mena lu ba na suka ba question pene uti kuna ba bi ba danser minga Villa Nova o mona ti baza makam papa mingi baza ba lesbienne mami panza non teke ba bi mingi ba danser Villa Nova balingana bango na bango moko joueur la mobali moko joueur la mwasi yango mona bazala mongo boy mais neti ko mona opete boy to ebité expliquer so na panza non teke non elega non ndeni kuna Villa Nova oh na seki kutu non po na seki non po mukili batu baloba kaka ka baloba makambo ba mona ti baloba makambo ba mona babi Villa Nova nezana so ke kuna bina président fa déranger so lingi président to ka balinga na ba danser na ba mise so ba danser simité ba komi ba danser bango na bango donc il lesbienne et réunion na Villa Nova donc ils somme yango moni m so balinga oyo boya no oyo yango mo esimba tina ba misusu po m so zo bomba o boya no ko loba vérité non d'ailleurs comme on kuna ba lesbienne baza non na monati lesbienne a bombe biso nyoso to bina to za basi ce que ça na mona nga lesbienne te comment on ko loba ki na moni lesbienne na kati parce que ba vie musu to sala na musique et attends so ba vie to sala banda te comprendre il y a d'autres personnes même dans orchestre na biso il y a d'autres personnes mona na musique soka ye apesa apparence mobwe na pesa musala mais tant obima ça na apparence mususu donc réponse na ko pesa même pas pour na Villa Nova pesa na batu tout ya ba danseuse tout donc ça tom suna ndako za na apparence mususu libanda pe apparence mususu na kata musala pas na apparence mususu donc réponse ngona pesa ngwa parce que lesbiennes habité pe ceux qui za bon c'est ba danseuse mususu ba sala ngo libanda biso to habité po muto so ta sala mabete a linga tenga na ye ba mabe ya sala ko tom suna ko beta lisolo tom so pe mabe na mususu na za no na linga pete muninga na nga mususu ye ba tom so panzanga sango donc voilà on a pesa réponse ngwa pour na moni lesbienne na katite donc mokili nde eloba bato lo bango bongo mingi za bato batambola trop pour ce ko tambola trop te oyeba pe makampe te mso ba oza en retard à vie muso so mona tambola trop aza ko apprendre pe trop pe zo yoka pe trop ezo le kalibanda par rapport à mutana katsandako donc voilà. Merci beaucoup pour la réponse. Jusqu'au eloko nini oyo ovandra pena so vanjobi eloko so le longa Brenda l'écart des points d'interrogation dans autant on a sous cabine mo bo comprendre que so na fandi pena boye eloko na zongo pona musana ngai Moscou so pour fandi bi eloko pena so na raisonner fallait pas banda ko bina moi mauvais souvenir nini ezala oyo esala yo passe mingi mo so vanjo raisonner bi ni na ngotinga la ko mo bina na souvenir ni ya bien ozana ozo na kata Villa Nova to tiens pas les pas pour mingi nde to vandi Villa Nova pour oza muto zala kati kuna elo ni nozo na Villa Nova au moni musique et puis ça biso tom selo musuta par relation hein nde biso ba danser aux na podium bongo et des fois mobali mususu tom su donc ceux qui ozaki tom su na podium te moyen pas moni isati tom su ozaki na podium te mo so ma voiture isati tom su peso ozaki na podium te tom su mo e ba mboka mususu isati au moni musique et même la biso relation o ngana yebi relation et ça là que ba mona ba yo musicien en général au mona ba mboka mususu visiter mboka mususu poso vendre pas bino tom su ba famille to bota mina oyo et ça ba famille mo tom su za bozuité
pour aimer ma biso ton so ba mboko biso to lingi. Donc à travers musique ndé to visiter biloko tom sous ton so ba koko na biso na ba papa so ba visiter ngo to mona raté. Donc voilà, et ça pour na bongo. Mais ba mauvais souvenir na la musique eza kaka o eswa kanga eza nde ba traiter biso ba danseuse. Donc tellement ba traiter biso mabe pour na nga na mona ngo eza mauvais souvenir na ngati ata na onde na tika bina bongo nde na tika bina bongo na ko masko so ki tom suna leka na podium te me ba finga nga ndumba te so na leka na podium te ba finga nga pe ndumba te na finga mandumba pour na telema na podium de ba finga nga ndumba. Donc voilà. Zupe libala po te na podium. Katon na lobi bongo na tchaki na libala na tchena ba mituka na tchena ba voyage na kat. Po muto surtout na musique muto surtout musique aza na chance tom su ya voyage te. Muto mso mo aza na musique, muto mso mo pa a pesa makambu na ba voyage ya. So muto mso mo nya apparaître ka boye libala mo canon muto mso apparaître ka tom so si voiture mo beton so ba donc génération ba dako ba koko na bango. Ti boye non ba no pour na ngate on no pour na biso tout. Tu vois? Donc eza pour na bongo. Donc musique et la batunyo so tout ndenge mokoti. Donc et monsieur elo stabilité mo na vie. Monsieur pour mon azo pesa donc c'est-à-dire à voyager ensemble mais tom so ma ela ko za stable na azana ngoti. Monsieur pour moi que non na voyager na ngate mais na yebi que non so na moi 100 francs na ngabo fona lukana s'organiser pour na za na respect ba respecter ngai. Moni donc musique eza et ya ndenge morote na batunyoso. Do ya ndenge morote. Donc muto a voyager muto atikali ko ki la muto a voyager mutema pasté. Neti yondi ba ko yo ki lo po to mona neti na villa nova ka za radi danseuse mutu ba na bakar neti yo pe car no pe za neti ya moi mutu ya makasi papa wa baninga on dit villa nova na ba danseuse ka yo neti moi vitesse moi makasi simbi ki te bamso ba za na kisi yebisa ba ngolo ba ye na kisi ko na kisi simbi la kisi ngo na point noté na po babi point noir ka kuna ne ba OK le po na to total pena na bolo ba te o po ka za ya yete na beta pena li solo o eza vrai na villa nova nditi na ba danser yo nditi moi vitesse eza moi makasi o simbi wa pola kisa ba ninga te bino ba bozara bino se sika moko kis na nga kis sa ba ngolelo kis na ngai eza ka mo so fungoli bible obi ya Jérémie na benga ta ya dans ce qui a le Bible qui a Jérémie 33:3 donc invocation dans l'union sur qui s'engage ou dans 4 donc ça vraiment na qui quand de balo organiser solo mais dans Jérémie 33:3 siko. Merci beaucoup ya zane motalo sambo ba danser batanga bo ka ba verset o ngamo kutu na yebi na te bon mami toke musika te to comme na peut ko chiter vers la fin talarara tota molara selon ngonga mami siko na tuna question moko ndenge obinaka bongo posa danseuse aux orchestre o yebani ya mundu ngotikara libumu mama mipenda papa monana papa ajira ngonde moi zuwa te moi mipenda na pembe ne monana posa pembe moi mipenda na pembe ne monana muno betaka ba biloko wana esala ndeni papa ndima na ebongo to ndeni ansima po elo liboso na bolingo sa confiance so to confiance te meto boya na kala po bato basema ba trouble na relation ngana bazana bango ba ebele ti lelo kutu batika na bango pata tu na tiko bina ba continuer kaka pour place lumière eza diable pa ya kapwa tenter ayebi ke moyena fanda mo place mona lumière te mais fona sana za pe moi pembeni pour nga personne monika mutaza distrait ngana saini na koti donc ngani tu za distrait te to na confiance elo ka liboso et puis atala sola na ngai poto koma neti lelo boya comprendre elo mon kat na ngai ndelo ko sala yeke ataba lobi na bango na una ba ko batika te ba continuer na bango bozala menacer na mo bolingo na bino ba makama mike mo ba dérangement ezala ka ba bilobela ba ba ko loba kutu boye ezala na ngoti ebele kutu longa na ngo déjà po yo kisno de jeu lobby ba kuna ko loba versa ngote na longa ngokara bonzambe. Voilà. Merci beaucoup. Moi, pour nous, on a préparé déjà libala nous bientôt. La ponga dana mon déjà na alliance. Mais tu na mon déjà occupé. Siko, ndesco au balaboy. On continue ka musique to au tika. Au tika ta yo moko. Et l'on connaît
anoana on l'attend déjà eloko wana donc soko zwa ngo tchango na podium au PC non valeur parce que wana non ou accomplir non commandement nzambe donc c'est-à-dire tant on lati yango ya ko sali lien kutuna mobile te c'est-à-dire au CP di sinzambe amuke témoin parmi 10 commandements na ngamo elo mona tchana mono accomplir yango malgré nyonso te po nzambe bi ke tozam so ba sainte to ba parfaite ayebi ke nako ko ça tombe sur 10 nako ko ça tombe sur 7 wana déjà ko dépassé da 3 wana c'est-à-dire naza moi considéré donc peine na ngezande moto ya muto accomplir ka moko donc voilà na rubi na suti na binati wana kutata ndenge natana ndoto so na lali na ndoto ndoto na obina na sutu kama be tango gena sa maestro président des abwenga déjà na zuma tango yoka kisango ya libala pour déjà bossa déjà première pas déjà père déjà na famille yebana déjà tango maestro yoka bongo réponse ni apesa que non za mwana ye obali na kata Villa Nova ouais donc ACP la makasi ACP la po kotala parmi bana nae moko sali fierté donc APC fier étant que après ça deuxième papa ya papa ayoka souci te po tika trop tina ndo beta ba biloko bon mutu pas remplacer ki bo mutu pas zati ba o merveille bina nyo so c'est que mutu ndo beta biloko bino na bino bu ton abi que mutu remplacer loko mutu zati pourquoi merveille azana bineli nae asana ndenge ne Elliot ane bine nae Elliot soka longwe batunyo so fa ba ke Elliot ya longwe po elibele biloko Elliot asala na podium ezate muto asala ngata pato so ngamia sa eloko Elliot asala no sala ngoka lokwa ye moti donc ngapi neza batana za susute ata ba obina na bango mais tom so ba biloko msunga azala na ngo ba ko sala ngota ta osala na ye mais osala ngo lokwa ngate mais batu tout tellement basala msala bien po so boze ebele moko longwe bo kunda trou na e facile mais ils ont babylone sous ces anakati wana oyo ya salaka et no manquer parce que tant fana ka uvanda la ebi ke tant sous mutu mutasala ngwendalo ba pasti na yo wana kuti na podium na yeba kuti na ko bamba na ngande na lingi mais na bamba sko ya propre na yo ka pipacité donc tant sala bu ndalo bouge zati mutasala eloko wana mais tant sous mutu mususu pas sali nango neti koba balancer kanda sala koba na wana so le balance ka tom so azati soit moi ndé mon zo te déranger soit à vendre tom so na ndako moi congé soit moi suspension des alaka ngata na podium na sali koba est-ce que bike non ça on ka le roi balancer ka te non ça on mais na ko bina na koba mais na ko sala ngo lokola yete ezaka soit faut sala ngo koleka soit faut sala ngo pe mabe koleka mais tant ko sala ngo koleka mais ato bisano ngo koleka mais ya ki balancer ga siko ndezati donc ça on a eu au salon menandinga qui brenda siko donc c'est-à-dire bato ba mesana qui balanceaga olongoli no ngo mais bato ba sepila na ngo na balanceaga donc c'est pareil na biso tout eloko leta sala tom sunga na sala ngo mais tom sunga sala on qui eliotité au salon lo nga sala mais na ki nga brenda te na ki yo siko donc c'est ça. Merci beaucoup mami. Na groupe na bino ndi bozara groupe ba danseuse wana eza ngo kesha suka avant opesa mo ba mbote na poto ko mo chiti na biso vers la fin na groupe na bino nyoso ndi bozara ba danseuse nini pena oyo na e makila pene tout en ravement bozara bien bozara bon terme depuis au côté Villa Nova ngai bina za bien mutu nyonso à part ka motema mutu nde sanduku le bata rouge à lèvres na yebi ke na sala bien na mutu tout longwa na pe boto panza teke non na yebi ke biso nyonso tozala bien mais toza batu en plus de ça toza basi donc réponse clé toza batu toza basi et puis toza na mitema oza kana na kitalatala te vous comprenez na yebi ke ngana sola na bien mettons sur calculer la ngamo lo mo benga na yebi te jalousie ya makolo yo ya na mutuka tom susu ngai pe na calculer ko lo mo boyo yebi te yo ko za mutuka soit oza na vitesse ko le kangai mais tant que yo ngai na zo jalouser yo mais na solisa ko yo yebité ou ça tu yo peut tant que zo jalouser ngai mais to se ki saka na ste kana yo ko yebité ngape na yebité ke yo c'est-à-dire to yebanité ke ba oza na kata mitema donc motema eza mutu ye moko na nzambi na ye ngana yebike na ka tanti na si bonjour mais tom sur te sanga bonjour bonda c'est opé sanga pe mbote eza la kanango mais na se ki si yo ou soit pona yeba ke yo zakane lo na fona ko pa mutu sus autom su yo zala kana bien
donc alors muto za ka ne bien so na oki ke tom susu ayibisa ke non et nansi kuta sala aloba no binga ke bozala ne be bobeta na kat automatiquement fona mona ngwiza vrai kende na ntandina ni fu alobi be seke pena na ntina sa loba kiam so pena bina na za ata vrai na pena yebise te petit na ko bongo pepe yo poye ba pete ke na kanila ko donc ngana yebi ke tozala bien biso tout ba villageois tout tozala bien à part motema ya mutu. Donc réponse na nga yango na yango na kitata tem ki na peso bonjour na moni oyo olobi na katsa motema na te donc yo moko na nzambe ndi oyebi nzamba yebi oyo olobi na katsa motema pona nga usati nga ona bi na katsa motema pona yo donc eza bongo motema nde sanduku mais tout ça bien Elliot Balenciaga Clémence Merveille Chancellerie biso tout même atana ba oba longwa tout ça ba serre to solo laka ata musique za na ngona ba buzoba na ngomo bina TV to za mso moi jar pona TV mutu mso mo tam super bina ne ma ben si danseuse mais ya lobika ye inde top pas bamba na makazi mso sala bo mais mutu mutani bini net mutu mutani ndinga pesi la magasi nga na vanda nga kungu na vanda nga vanda kana nga kaka na kenda kana nga musika te na vanda ka beta chef na 3 jours mokonza vanda chef 3 jours bambote na o doisa ka ndalo mu brenda lo mokonza vanda nga na zana nga bungu et l'autre ane bine na muto so tane bine linae donc pona nga na ba ke biso tout au sam sala bien na ko ba te ke nga na leke Elliot na ko ba te ke nga na leki Balenciaga na leki te ko Balenciaga ne lo mususu abeti pe mukile betele pe maboko tom sunga mo pe mi mona danger ko bete nga maboko te mais bansa mtu maka ebo bina te ma bin donc mutu apesa o ya zana ngo so ko apporter 3 plus kayo so qui peut apporter 1 plus essentiel n'apporter à tout pesi 3 plus non apesi moi 1 plus nga pe na apporter pour nga bete nga maboko nga pe na za batu nga ba sepela na ngai donc eza bon muta ko kana nyonso azate plus nga na mona danger zano moi place na ke place na mi moni nga danger ok ka bateau no ba bonga na danger ba yebi ke na danger ti na eloti mais tema ke ngai na bika ka ngai ba ko apuye ngai mais tant na okende ami mona ka penza ka za danger za bongo de place zo mi la ki sa tika batunde ba lobeza bongo ke yo osala ke ba tolo ba za boletinga na lo banga na bina na ka bien. C'est ça que ça t'a toi baza 100 personnes na ata 2 personnes betenga maboko déjà na soulager na moins que déjà na bini bien na olinga ka te batutu ba betama po muto so to sepela ka na mutu te donc voilà. Merci beaucoup mami to comme na biso déjà na fin wani raté moi ba moti na ba ebayo mingi na belle famille na ba o ndeti ba sala ka neti ba tele mais donc est-ce qu'il faut là que ça bango ke olinga bango moi ba moti na bango ba moti na père po wana déjà nzambe déjà kangi muto fongola zate de faut opesa ba mbote na bango na belle famille na père na baba ebayo tout mingi na belle famille lo to zawa place ndo lobino wana na pesa bato ba wana ba mona ke yolinga bango ba o basala disque mo ko mi po bazanga na bango te bazanga na bango te mo mbote na pesa bango ka mbote tanka ko mo pe bango ka mbote so na lobisi ko bongo tom sumu to mo ibrenda timbela ngaye de bolingo dati nga sikoyo na linga place na zate na yebi ko linga no ngati na linga te na omona ke nga na yebi ko linga ngati mais ngai na on continue toujours à na batu tout ka bien pour ne vivra pas na biso ne na vivra na musique ne na vivra na ndaku nanga na entourage nanga ne na vivra pe na belle famille donc exact que na za hypocrite te na za nga danseuse batu ne surtout ba linga na bango ngate comprendre mais nebi que naza bien na mututu donc c'est ko tanga ba komo ba linga ngati wande sko te pa mutu mzo comprendre ka sala ona cesse menga sa timbela to pesi belle famille mbote to pesi batu nyoso mbote yemo sko azo pesa bino mbote na ba etu ba linga ka na ba pe bo linga ka ete ba mbote ka ndenge za la poto comme na biso pe na suka to panzi teke asolo liki to ko comprendre que mutu e sala danseuse babi la parents trompe yon to mona randi bo mona ka mutati njoto so ndenge ni mais pour ça la pemeni po ye ba comment na eboy timide na habité so ndeni ba mo ba mbote kanizala espèce de belé tika na mukie mais tellement yo mo mukolo bo
panzaka teke mais bon mitema be que puis na page opinga minti ngai te Joël mola mta diriger caméra kuna page ezana nga gentil please de la pesimbo anglais déjà vous sentir ha vous que non to que non ka bon eza nzambe muta simbi muta buja zate. OK la pesimbo te na belle famille na tout na tonton na linga mingi Chocho Alphonse Bobo babi abibe nga enjoy man wana yeku tumutavanda kana temps cérémonie donc voilà na pesimbo te pa ya maloko bébé na ndoko ko to tawa tunelongi te boye ku to ko kate tanga na officer regarde ko kana ete pesa bombote ya caméra na sanga tala buy mais na obeti karapo na ko tawa te to ko ta na robe wana mais ça non ka bon mais ça non déjà on est bleu nzamba opesa sima donc na bi essayer mais ba accomplissement na ngoisa après le confinement na pesimbo te pas ba villageois tout na ba villageois tout ba dirigeant biso so présazate bureau et tout voilà na pesimbo te na pas Christian Bobo les rois Salomon hein babi mais c'est béton na pesimbo te na pas Ken Mosengo papa social l'homme à la quoi à la Mercedes 2 na bossa magati ko na WhatsApp et puis pesimbo te pas Yannick héros na pesimbo te nanga et pas ya Mimi Mpunga pesimbo te nanga et pas ya papa nanga Ben Willy les Gabonais puissance en dollars les seuls fantômes qui sourit na pesimbo te nanga na Yomoko mtu yambinga na chaîne na pesimbo te papa Joe et puis na derrière caméra to za nani pardon Berliv Mandeke Ramete et puis na pesimbo te na base na ngai base longue histoire na matete ba papa miko ba sela nga base bientôt la sala moi mala fona kitawana donc voilà na pesimbo te na groupe na nga les amoureux de Ndalo bouge na Katila fille des maestros na pesimbo te na ngai pas Cynthia la diva congolaise Vane Noemi Nemi Manishka Yann Bayasi Angélique Barinyama Kati Barinyama ba tout on so na pesa sima pas mbote na pas Gaucho et pas madame 3 points ye penza jamais rata si na biso bomoni ndenga solo li na linka na loba boye libala ezaka ya batu mibale de bino batu bozo ya bino musala ya kokendeka koloba pona bolunga batu boye bango ye asala ka Facebook ka mobali na ye mobali na sala ka Facebook na ye talaka niveau libala bongo do yo siko muntu ozangi lukambo sala oya ka kota nuka makambo ya koloba no do esimba teza likambo nzambe déjà fongoli mutu mutazaka na étoile na ye o nzamba tinde na mukili za concert gratuit un danseuse moko le roi danseuse te na ebite tina ni akote la ki danseuse komo na ye bo vraiment akokani kuté akokani koloba te tantine moko gentil talaka do tinde bo mora boye donc c'est asola na bien bambote na nga pai aleki na nga propre depuis hier ça raisa yuni motemo Oliver Nzinga na ba na bois kaka ye na suki wana na leleb no fort sans rancune. Good, descend.